Akufi na hotel wana mpe akufi bolumbu, parce que biso awa na Afrique, hotel eza te ke bato bakeke kaka kopema. Ta mosusu ye moko akende afanda apema. Donc biso awa na Afrique, soki moto ake Flamingo, tobengango meka Flamingo. Pourtant okende na ndenge hotel ekende ti neti moto moko ta mosu auti libanda mboka, ye kovama hotel moko ava te, fo olobela ba Flamingo na Kasavubu. Donc akufi kuna seke azalaki na mwasi. Professeur aza wana apesa mwana mayele, mais lelo ekóma baprofesseur na baétudiante na bango bakóma na bango kokendaka bahotel, kosalaka ba n'importe quoi, bazokweyaka na bapiège n'importe comment. Ozomona sikoyo na minute oyo azalaki na étudiante, balandelaka même mpe hotel wana, bayeba azalaki na nani, parce que batikaka mpe bakombo. Réception mpe bacarte. Et tout. Sikoyo mutu bazalaki na abimi ndenge nini? Ozomona, donc so mpo na ngai, ata naoke côté gauche, droite, mais naozonga mpe, parce que mowei nde aza, ifo balandela, bayeba fille nini azalaki na ye ou bien mobali nini azalaki na ye. Le monsieur, soki mpenza ke bato batali mpenza bien, balandeli bien, est ce que bavérifie mpenza bien? Parce que soki moto auti osala, yebanaka moto auti osala, boyeba. Et puis ya pasi, siko bakuti ye moko, azalaki na nani? Ya pasi, azalaki na nani? Azalaki na étudiante, po bango na bango jete na baétudiante. Professeur. Eh. Bonjour tout le monde, bonjour chers internautes qui nous suivez sur Congo Source Télévision. C'est bien moi et votre Kevin Mohamed Saïdi. Ça a toujours été un vrai plaisir pour moi de vous savoir tellement nombreux qui nous suivent en ce moment. Merci à nos fidèles partenaires. Merci à Masolo Yabanakin. Merci à Réseau Sans Fil. Et merci aussi à Gilles News des Stars Congolais. Il faut nous le rappeler. Merci à Bozoba Congo. Ce sont là des gens Basunga et Moussalo Kennedy Bosso. Déjà, particulièrement, il faut nous le rappeler. Un grand merci à notre boss, Gérard Semboni depuis les USA. Et sans oublier Maman Nabiso, Mams, Mami, Maman Nabiso Karine, Kololo Mboni depuis les USA aussi. Merci également à Romeo Mouchani Wazana Biso Lelo derrière la caméra et Photo Bapé. Merci na bandeko nyonso baza assister biso lelo pour ne pas tout tanga bakombo nyonso na début, je crois. Et monsieur Zapenza moi moulai, bien que kozwa ba minutes mingi te, mais quand même eza moi moulai, tozolo ba point moko ezali tellement important na lisolo ya lelo. Déjà, lisolo ya passe ezali l'IPC en deuil, l'ISC en deuil, et puis bandeko mpe ya ISP en deuil. Donc le professeur Marcel Musangu Luka n'est plus, aza esu na biso te lelo, akufaki. E message oyo tokokomi na biso awa kaka kala mingi te, ndeko papa atiki biso, to mpe tobenga professeur atiki biso. E atiki biso na lolenge nini? Lolenge ya pasi, lolenge oyo ezali bandeko bakuteli ye bolumbu na kati ya chambre ya hotel. Bon, biso nyonso toyebi ke na chambre ya hotel ezalaka bisika mpe oyo bandeko bazwaka mpe temps ya kose reposer et tout comme ça, mais tokokende yango na bacontexte ebele. Je crois na koyamba mpe moko ya bandeko moko oyo abimisaka tellement baréflexion moko oyo ezalaka mpenza na ndenge moko ya précision ya makambo mingi oyo ezali kose passer. Déjà moko ya baconcert, moko ya bandeko oyo bandeko basepelaka ne mingi libanda to mpe na kati ya mboka. Déjà naza awa na Magi Bokongo, mwana ya Mongala. Nayebi ke bangala tu batelemi na palais, babike non, oyo pene ekomi bokila lokondo, mwana na biso nde ya ye pour éclaircir makambo yango. Mais à part ça, tokomarteler mwa plus concernant bavideo mpe, parce que barumeur ezali, bafake news ezali, to baspéculation ezali. Tolobi te ke fake news to ezali vrai, mais makambo ezali kotambola lisusu, bavideo mosusu ebakisami likolo ya oyo te kobima récemment awa. Je crois tokosola nyonso awa. Déjà, pour ne pas monopoliser ma parole, Romeo Muchane, nazwaka invité na nga. Bonjour Magi Bokongo. Bonjour Kevin, bonjour baboni na biso nyonso. En tout cas, donc tolève nos fort quoi. Boni santé? Oui, santé na ngolu, hein, donc Nzambe aobatela kaka, donc sa Nzambe ma plein, mais santé ça va. Voilà, a toza na saison sèche, namoni yo kutu mizipiki te na biseke mpena moto aza bonne santé ko mbange malili. Biso bafi tozalaka bengalisa mpe biso tokoka malili te. Mposo obimi na miniti oyo, ata malili eza makasi, omonaka tozala na basengi, parce que tokokaka aire moko te kotia batricot likolo, donc tonga mpena tozalaka sexy. Malili eza makasi, mais mwa singlet oyoka no malili, mais oza no kaka bon, mpo kaka kina ozala bongo. Mpo kaka ozala bongo. Magi Bokongo, je crois bandeko balandi biso déjà na bokebi nyonso, bati mpena bakiti na bango wana, na koloba ata mosusu bafandi mpena bakanape, bazwa ntango kolanda biso devant batéléviseur na bango. Déjà lelo lisango, lisolo ya pasi ekomi to sango ya pasi ekomi: le professeur Marcel atiki biso. E atiki biso na bacondition nini? Condition bakuteli na chambre ya hotel na Kasavubu. Tozoprécise na Kasavubu parce que bainformation ekomi biso yango wana. Déjà ntango oki na message ya liwa, ya disparition ya professeur lelo, esali wana ndenge nini? Donc sango ya liwa ezalaka sango moko ya esengo te, eza mpena sango moko ya mawa, eza sango moko ya pasi. Napesi kaka bacondoléance na famille na ye, parce que na minute oyo nayebi te soki aza marié. Soki aza marié, na minute oyo atiki mwasi na ye veuve, atiki bafamille na ye na pasi. Soki mpe aza moto peut-être oyo famille bacomptaka sur ye, na minute oyo en tout cas atie bato na pasi. Aza nanu mpe, aza nanu jeune, akufi, eza mapasi. En tout cas bacondoléance na famille na ye. Sikoyo ya mabe lisusu, place nga namoni oyo bobiki akufi na hotel. Donc biso topesaka information oyo biso tozwi, parce que biso mpe tozwa information ntango bato bapartage ke ndeko na biso akufi, faut mpe tolobela yango, parce que akufi na hotel. Na hotel wana mpe akufi bolumbu, parce que biso awa na Afrique, hotel eza te ke bato bakende kaka kopema, ata mosusu ye moko akende afanda apema. Donc biso awa na Afrique, soki moto ake flamingo, tobengango meka flamingo. Pourtant okende na ndenge hotel ekende ti neti moto moko ata mosu auti libanda mboka, ye kovama hotel moko ava te, faut olobela ba flamingo na Kasavubu. Donc akufi kuna, seke azalaki na mwasi. Oh, bon, ye moko akosala ye mona hotel. Repos. Repos, bon, mwana mobali apesi bacours mingi, atikala mutakala na idée nini? Anda kosala bavideo to nini? En tout cas bakritikaka baoyo te, mais tozosala analyse par rapport ya liwa wana, mutakala. Donc te, soki ke akendaki kopema, mwana mobali so akopema na hotel na flamingo, j'espère ke akoza ata mosusu na singlet na ye, na pantalon na ye, obe akolongola pantalon, tika na mwa culotte na ye, ozwa mopepe. Mutakala oseka, sali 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 ya matimba trop. Le monsieur, soki mpenza ke bato batali mpenza bien, balandeli bien, est ce que bavérifie mpenza bien? Parce que soki moto auti osala, yebanaka moto auti osala, boyeba. Et puis ya pasi, siko bakuti ye moko, azalaki na nani? Ya pasi, azalaki na nani? Azalaki na étudiante, po bango na bango jete na baétudiante. Professeur. Baprofesseur bachange na bango, do bakoma do na barole ebele. Professeur aza wana apesa mwana mayele, mais lelo ekóma baprofesseur na baétudiante na bango, bakóma na bango kokendaka bahotel, kosalaka ba n'importe quoi, bazokweyaka na bapiège n'importe comment. Ozomona sikoyo na minute so azalaki na étudiante, naza na koimagine azali na nani? Étudiante moko ntango mosusu azwaki te, alukaki apesa ata mwa nzoto, ekoma donc jete. Vous avez des preuves que ekoma bon? To biso tovandaka na baétudiante. Nga navanda na étudiante moko kote na otema nzaka, azoloba na nga, abi na nga: "Sœur, makambo eleka na bauniversité, ye bango ke université eza monde à part." Abi université eza monde à part. Ya mpasi ezalaki soki oke na, ya esengo ezalaka soki oke na objectif na yo, obike nakei natanga, nakende osala. Mais soki oke na idée ya koenvie, kuna okokuta nyonso. Donc soki ozalaka ya kokonda, yoka monene te, kuna ozwa tonga ya monene. Soki otelaka te, otiaka baproduit, otelaka te na bauniversité, kuna eza ya moto aza wana otya bato batonga. Oyo alobi nanga, abi nanga: "Ma grande, omoi kanda olati no bien boye, oyebisa fraîcheur te." Okende mpena na bauniversité na baIPC, na omona mpena moninga mwasi bolati ne ndenge moko, mais fraîcheur ye azobimisa, okanisa dégage mo. Neti basanzi ye, mais basanzi ye te. Ozo comprendre? Donc pour vous dire que eza na baprofesseur oyo baza sérieux, oyo aosala mosala na ye, aotangisa bana, aza na capacité ya kozwa basi libanda. Mais eza na mosusu oyo azozwa basi kaka baélève, baétudiante wana oyo azosakana sakana na bango. Soki eza etumba Nzambe, gloire à Dieu. Soki mpe eza liwa moko oyo biso moto azokoyeba ye, mosusu avandani kaka, bayeba étrangle ye, mais balandelaka même mpe hotel wana, bayeba azalaki na nani, parce que batikaka mpe bakombo. Réception mpe bacarte. Et tout. Sikoyo moto bazalaki ne abimi ndenge nini? Ozomona, donc so mpo na ngai, ata naoke côté gauche, droite, mais naozonga mpe, parce que mowei nde aza, ifo balandela, bayeba fille nini azalaki na ye ou bien mobali nini azalaki na ye, po tokobula mpe fille to so bazali mpe na mwana mobali. Ezalaka mpe. Ezalaka nango mpe ti, oh, ah. Kevin, oyebi te, bambe mpe na bana mibali, oyebi yango te. Showbiz esima mboka, bozala mpe na moninga mobali, point d'interrogation. Donc voilà. Voilà, Magui Bokungu, je crois déjà na début boye nayoki déjà mwa malili. Donc malili ezalaki, mais oyebakisi nga so malili, parce que ozotanga mpena nyama na nkombo nango, epi ezokende nango ndenge ezokende. Aza mongala. Ntango tobenga maboko makati, ezala liwa oyo ezala nini? Pourquoi bino bolingaka kaka so moto alobi likambo na français, bose faut bamonoko na biso eya normal, lingala eya lingala. Il faut moto acomprendre ke makambo bazoloba eza boye, mpo na français na obimisela awa lingala nde lingala. Siko Kevi ya mpasi nde omoni wana mpo na Flamingo nde oyoki motema mpasi ela mpo na nini, Kevin? Si s'avère que non, esami que non, ya kende nde kozwa ata mosusu repos eke motu moko nde aespionne, akoti na kati, asalema ye, parce que baprofessionnel na biso bakoma mpe cible na makambo ebele. Motu moko akoti na kati nde abomi, atiki esikoyo na eta wana mpo mwa indice ezala te, nayebi te. Non, ngai nandimi. Bon, mpo na ngai nandimi te, parce que bavideo ya esp to abimaka kala mingi te. Tomoni ya bavideo ya bana, donc seke na baprofesseur mpe totie bango kaka sac moko, toza moto alongola te. Nga, mpo na ngai, eza kaka akende kosala makambo wana. Amni. Eyakubaki, ah, Kevin, yo Kevin, nini oyo esepelisa? Donc yo nde oza boya mingi makambo moto akufi. Nde wa moto akufi nde bakuti ye bolumbu na kati ya chambre. Yango nazoluka nayeba sikoyo mwa badetail tozosala. Ye balandaki ye, tozala mpe honnête, soki baprofesseur na biso bazalaka na bapossibilité maka, bato mosusu balandaka. Même biso nde tozala boye, omona biso eza bato mosusu balingaka biso mabe, bato mosusu balingaka mpe ta mosusu asala Kevin mabe, Kevin azala te. Soki bakotelaki ye soit na hotel wana, soit disant selon ndenge olobi, motu nango akokota, motu atike mutakala, parce que ntango nazokota naoboma nanga daa, mutu naozwa mpo na mita na akotika mutakala te, akotika mpe kaka ata na sengle, bafungoli ka tirette. Ozomona soki okoma kotika mutakala, ayende koyiba mutu, ubi ezalaki kaka kumonte, batike mutakala te na hotel te, jamais bakenda kodobe. Donc mpo na professeur aza héros? Aza héros ko, aza héros. Oyebi makambo oyo namona, botia bahéros, moto aboni mpona mboka, botie bahéros, bato ya boye mpe fo tobimisela bango batrophée na bango. Oyebi eza na combien de mibali oyo bakufa na bahotel? Kevin, ozoseka na yo, ngai naosolola te. Est ce que soki mpena toyebi, tosala mpena bilan ya bato bakufa na bahotel likolo ya basi, mibali, basi oyo bakufa mpe na bahotel baza ebele. Mibali bakufa na bahotel baza bahéros. Moto akufi na scène, babi ezalaka elenga 5 minutes, soki elenga 5 minutes, adayi mbala moko, elenga 5 minutes, mais ememi mpe motu mpe na likambo ya mpasi mosusu, mpo omona mpe professeur ya bato ta mosusu mpe étudiant moko mpe apiégeaki na ye mpe ye oyo eleki na kati kuna, toza te. Eso abeteli mwa ku moko vite fait mpo ememi ye. Mosusu mpe etangama kaka mwa arrêt cardiaque, parce que biso mpe nde tozala boye, oyebi kosala kodobe ezala pema oyo moto asalamaki. Omoni, kodobe eza lokola moto asala ata ba combien de kilomètres. Imagine sikoyo Kevin, bima sikoyo na balabala awa, banda kokima, ata obandi mbangu, ata ti zandu, oyoka motema neti elinga neti motema esuka. Siko wana sikoyo eza fois d. Siko professeur na biso ta mosusu ndenge anda odobe mpe wana mwa pema, moni basi mosusu bazalaka na batonda ya te, osanti kaka mwasi wango aza mbiji, fola komise kaka mpo ntango mpe sango ekende koma te ke anabime na professeur na koma ete te. Fo obimisa mayele, eza banzoto mosusu omoni yango, Kevin, omona mbala bino nzoto oyo te, fo na travaille mpenza koleka ona travaille ata na palais, atravaille mati ngomba 80 jours. Ntango asala arrêt cardiaque wana, ntango ezalaka eza arrêt cardiaque kaka po akati moto nani ozala wana hotel nde ngambo yango. Nalobaka na banation mibale, bomemaka biloko ya bapoint na bino, balia ngai na soni te. Eza motu mosusu otala mpena motu, otala mwasi obi, mais oyo azomilukela liwa ti siko mobali ya bosonga naza mwasi na ndako, eh? Nga Magi navandi boye, babengaki non, mobali na ngai akufi na hotel, akufi na hotel. Siko na imagine siko mobali na ngai so alinga pema. Soit faut apema na ndako na ye. Après tout, bango baza bato ya minene. Kopema na opema wapi? Na ndako na ye, ou soit avandi ete na restaurant mo, na hotel mwa classe, na restaurant mo avandi na ye, azosala makambo, bapréparation, bacours na ye, makambo ebele ebele. Baopesanga sango, mobali na nga akufi na hotel, bakuti ye mutakala. Donc explication moko te bopesa nga oyo elongola nga ideke azalaki na mwasi. Donc ntango bobenga nga mobali no akufi na hotel, nayebisa bango kaka bolongoli nano te, mpo nasimba na bord, natala na température. Nasimba na bord, oh, mpo moto soki babengi akufi sur place, yebaka bamai, bapreuve etikaka nango kaka, mpo aza na moto fe bakende na morgue te. Mwasi na ye ateste, ata mpe soki ayoki ata solo boye, ayokaki oyo solo ya nzoto ya mwasi oyo mobali nanga asalaki eloko te. Bapreuve yango wana. Mais soki na teste eza bongo, na olelo te, nakolelo te, na olelo te, na olelo te, na matanga wana na olelo te, nakovanda na se, na olia, na omela. Mais oui, naovanda na se, na olia, na omela. Okofi na hotel bonga siko donc nga oyo napesako ekoki te. Mpo nini mibali bolinga kotonda te? Bolukaka nini mibali? Ota peta mosusu mwasi na ndako oyo aza na ndako na eloko akolukela liwa, akokomisa na liwa. Ta mosusu kutu bazokokana ta te, bakokokana ta te. Ah te, tension epesinga kanda na kenzo ezalaki ya ngai ere oyo bakata yango kaka. Voilà, totelema sikoyo mwa moke wana. Si ça s'avère vrai, parce que nga azo confirmer peut-être, nazo affirmer peut-être, mais si ça s'avère vrai que le professeur akufi réellement, ke azalaki na mwana mwasi, on peut dire que non, bastimula mpe babiloko tokoma omela oyo, bamito rouge, babiloko mpo ndenge ezalaka na baeffet secondaire mpe na nzoto, ekoza mpe yango te kokoze ta mosusu. Voilà, quand nde olobi ke non, tozosalaka analyse, parce que likambo ntango ekomi, toza na eloko moko te toconfirme ke ngai naza na docteur te. Tozosala analyse mpo na liwa na hotel, tozobenda mwa bilili. Makambo olobi wana ya bimelamela wana, elelo mpe ezoboma mpe bato. Kevin, ozomona, omoni moto so oza normal, hein? Odobe mwasi normal na énergie na yo moko normal, eza différent na moto oyo ameli biloko, eza lokola oaccéléré yango lisusu. Ozomona, omona bavideo mosusu circule, omona moto ya mobali ameli ankoro, ameli kita mata, omona likata eza kaka boye, ekita te, bakende sikoyo na hôpital. Omoni moto ya bongo eza na befe mabe, ekoboma mpe motu. Ozo comprendre? Et surtout eza banzoto mosusu, mosusu depa abotama na mela na ye biloko wana te, eke ameli yango kaka mpo azokana yango, eza mabe. Bana mibali to bazalaka keno, ozokende obima na mwana mwasi, oke kosala bamélange, ozwi ankoro, ozwi boma mama, ozwi mopeshepeshe, ozwi kimbiolongo, ozwi mugomboro, ozwi lolango, nyonso wana banzete te. Oh, bona otanga bakoma banini ya banzete. Et puis omona mpe bongo ozwi susu likasu, likasu ya biso bakoko na biso, obela bakoko likasu, ale onyeti zo likasu mpo boma mwana moninga, mwana mwasi olingi na bolamu nyonso, bebe nasepelaka na yo, je t'aime, ou ozolempalempa ye, jour ekoma jour ya ring, okomela boma mama. Biso mpe naosenga komanda boma papa, basala biso boma papa, biso mpe tonomela bango. Komo yo mutu normal ovandi, obengi mwasi quelque part, otie bitiata, baevite kotia biloko soko mpe eza mpe par rapport biloko eza mpena mpasi, banyonso baevite yango, parce que nzoto na biso, biloko toomona, omela oyo ekosala na nzoto, oyebi te. Bokoko ezala nano na dose moko ya juste te, loka bakisi na so bamindele, ozwa kaka namela na nazalaka likolo ya mwasi, nakita te, ata kuta yango mpe papa elengi nini mpe toyoka wana. Yo depo ozalaki likolo, ozokita te, ozali likolo, ozokita te, ozobwaka te, oyo akokufa ti omoi te. Mandesomba mpe baza komiluka beliwa mpe kaka bango moko. Omeli biloko ya bongo mpo ozala kaka ngi, okita likolo ya mwasi te, osala une heure de te, okita te, wana omilingi. Est ce que réellement moto amilinga akosala biloko ya bongo? Non, linga mwasi ayeba oke non, mobali na nga Kevin aza wana, abetaka nde kaka ku moko, alingeli bongo. Mobali na nga abetaka deko, alingeli bongo. Okozwa na o trophée te yaya, ozodimine nde vie na yo, okufa avant parce que okufi bilenge yango otiki yango. Ah, bor ekei, bor ekei, miso na morgue, hein? Basi combien baolela bor ekei? Nga linga mwa mbala kufa te, pesaka nga souci. Mwasi akufa? Te. Ah, mwa mbala, omoni biso basi toza ebele, mibali baza mingi te. Mibali tokokabula ata 3 personnes, mwasi tokokabula mwasi mabe. Bon, nde eza bomanke koti. Likata moko ekimaki, ekoti. Voilà, Maki Bokungu. Tokotira émission, pardon. Nga na kosisa émission su te, tokotira na kati. Bosiko yembenge na plateau na bino, okati émission elo na pasi, ozomona okati émission oya minere. Oh, mais manke esalami ti soki babord ezalaki 100, na miso esikali 99. Siko ye nde aza ata mosu azalaki na 5 basi, siko 99 batikali wana, nani ozwa charge ya 5 wana? Tiki baodembela wapi? Manka en plus na elanga, Seigneur, na elanga tuka naoki motema ya pasi. Oyebi ntina réseau so mama elanga oti na vani, boyebiki na ntina osala émission na bosaki vina ndenge makambo elanga malili kuna tele. Siko malila boye, papa akei mpo atokangi coussin, atokoti na couette ndenge nini. Donc mwasi naza motema mpasi moko, nayebi te. Antuka Nzambe akonsole motema na ye. So mobali na nda osala ye ndenge nini? Banostalgie nyonso na malili boye, soki okanga coussin to ata bokangi coussin, chaleur ya nzoto ya mobali, biso bamongo, mobali nanga akufa sikoyo te. Pardon, merci Kevin. Kevin, merci te. Badédicace. Badédicace, ah bon, le grand cameraman komoni nani o? Romeo Muchani. Badédicace na ngai na Romeo Muchani, badédicace na ngai na Yasmine Sakula, patrona babi washi, badédicace na ngai na président Richi Watumwa, badédicace na ngai na boss ya chaîne. Jiras Mboni. Papa Jires, ba big dédicace na yo, ba big dédicace, ba dédicace ba Cécilia na yo pe, na Kevin pe big dédicace pe na bato bamelaka bankoro, bato bamelaka baboma mama, bayebaka esor na bango ezali. Badédicace mpe na bato bazala so amoni mwasi mpo bana mwasi akolomela bimelamela, bambote na bino mpe losako na bino mpasi bozali, bokontinue kaka bamelamelaka. Mais ya mpasi kaka manka prof akei, atiki manka na famille, boro mpe kei, plein kei, donc ya mpasi kaka. Voilà, merci beaucoup. Motema mpasi okoya ya yo ekiti, ya yo ezala oyoki motema ya yo moto ekei. Professeur atangisa bandeko ebele, baétudiant, baétudiante bazolela. Oui, tolela yo sikoyo oyoki suzi na kati nati okanisi bor noki yango mpe odoma ekomi so batutani kaka mwa mobali, bor elimu ezala mpe ya solo. Ah, eloko na ndako boma. Voilà, merci beaucoup, c'était là Nati Bokungu. Je crois mwana mongala, bo comprendre. Je crois ntango nasalaki annonce na bayi bien mwana mongala. Donc les propos tenus n'engagent que son auteur. Je crois ye moto abimisi bapropos, ngai angani te. Je crois bandeko ebele baya kotenir biso barigueur ebele ebele, bomeka mpena kotenir biso rigueur te. C'était là mon invité qui s'est exprimé et biso tozalaki wana mpona kotia toujours micro. Merci déjà à Romeo Mouchana azalaki na biso lelo derrière la caméra. Merci à notre boss, notre patron, je reste Moni depuis les USA. Merci aussi à notre cordon, je reste Hervé Kabamba depuis quelque part. Et nabosana te mama na biso Mams la patrona, mama na biso Karine Kololo Mboni depuis les USA aussi. Merci aussi na Washima Tondo aza na biso awa, Yasmine Kakula patrona et président Richi Watumwa, babi agence ya kitoko ya makasi. Soki olingi biloko ya na facilité tout et puis na sécurité nyonso, FB International. Bandeko banga na Paris, boye kotika biloko, biloko ekóma na Kinshasa na minute ya moke, na ngonga ya moke, biloko ekómi na Kini, bafamille esepeli, mabota esepeli. Donc wana ezali agence ya kitoko, fiabilité pene ya makasi ezali wana. Et merci aussi à Plamedi Mbaki, merci également à Vodi Kabwiku, nabosanaka te le vieux Marley Matumona depuis Paris, depuis London plutôt. Merci aussi à mon vieux Dachumbala Nzete ya Lipela, papa na Melina. Et nabosani mpe te Jojo Ngonda Imen, bourgeois humble, taille avantagée. E bandeko bazalaka ebele, ya toute une liste, faut tobanda kobwaka. E nabosani mpe te Rosa Simo depuis Paris, babi masa na ngai ya sika, moninga na ngai ya sika, Rosa Simo depuis Paris, bambote ebele na yo. E toza wana toujours mpona kosala mosala malamu mpona bandeko balingaka biso. Ngai na bino tomonani mbala nsima avec un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien, bye bye.